Mo ah fallait batinda bato baya kotala ye. Ah si nde fallait abaki te, nde ye moko abaki te, sunga ngai, pesa ngai visa nakende ko se faire soigner. Po na je sens un peu faible. Nde fallait bien, ah eza bongo, mais venga bandaka no mono déjà bien te, yango nalingaka okende déjà mokili déjà, ça va, pas de problème. Yango wana namona Fally abengisaki ye, apesi ye mpe visa ndenge akendaki. Donc voyage nakendaki bongo, akendaki, donc voyage otikaki moke arate, abelaki, abikaki le du avoyage le 20 juin 2024. Ye abelaki maladi moko boye banda juin si le, donc bandaka visa ebimaki, maladi ebandaki si le 17 juin ndenge kobika. Mwa désespoir ekomaki nde nde bamédecin baki désespoir. Réussite ya suka eza vidéo toomona oyo ecircule boye, aobouge na mbeto wana, réussite ya suka. Wana réussite ya suka, non te, bavideo ebele etamboli eza bavideo ya kala ya août wana. Biso bino biso moto ebi histoire eza ya août, ya août oyo ya kode ya sika oyo esika akotaki deja bato ntongo akomaki na kamo critique, bato basolaka bavideo wana etambolaka deja na baaoût wana, bapubliaki yango wana, bazongisi yango. Video oyo ya suka, oyo ya suka, moto azwaki yango te. Oyo na salle moko ezalaki strictement interdit bato bakota. Ok, merci beaucoup. Je crois ba précision opesi, je crois bato ebele balandi yango, bazwi ma précision. Tozonga sikoyo na mwa témoignage ya papa basalela yo nzembo, nzembo ya Roissy oyo basala, ezalaki eza na jeune tobeka na lisolo wana. Nazalaki nano, azalaki bébé. Nzembo wana ezalaki occasion ya naissance na ngai. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilme ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay, balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be Yaniki Wenge Beton. Tosabone kuna kuna, boyoka masolo mpe ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Naza mpe na mposa namona masitana mo bosala na émission trop bien. Yannick Wenge. Wenge naza na mposa. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, fidèles téléspectateurs, bonjour, bonsoir. Merci de la confiance et fidélité. Bonsoir à Rabisso, la casa Kin France Télévision. Yannick Wenge, journaliste d'investigation. Et awa, na lupango ya na biso, face force, kwa uti biso na photo na ye kokutana na Roissy. Roissy azali mwana na ye oyo boyoka nzembo ya papa na Roissy. Donc kokutana ye moko fils aîné ya ye auti kotika biso. Tomeka mpe kosolola na Roissy. Roissy, bonjour. Bonjour. Bonne santé. Ah, santé kaka bien, kaka Nzambe abongo. Ok, merci beaucoup Roissy. Aza kokomona ye Roissy. Roissy eza mwana vie face force oyo atiki biso. Lisolo ya vie, rumeur ebima liboso ke akufi, akufi te, akufi, akufi te. Tongai tokóma awa bongo toyeba na bato baotala biso partout na monde entier, oza na nani epai vie? Awa toza na mafuta. Na mafuta. 91 bis commune na Bumbu, na résidence na ye moko, esika bandeko kovanda avant voyager. Avant voyager, akende poto. Oui, oui, bavanda. Oza lopango na ye? Lopango na ye moko asomba na mbongo oyo musique efuta. Musique ya ya Quartier Latin babeti. Donc bon, barumeur oyo etambolaki samedi ezalaki fausse, c'est une fausse rumeur etambolaki, vu que oyebi kaka moto azalaki amemaki papa na poto, azalaka te na bimemi ebele, surtout surtout le mal ekomela papa azoma base na ye ya kotambwisa bainformation moko ya mabe nini. Mais vraie information euta na famille, baoyo bakoya nde na famille bakozwa vraie information. Est-ce que vie banda kobela déjà wa to babika Fally déjà barumeur banda ntango bakomi kaka poto ya monana te, mama poto hôpital, c'était comme ça que ezalaki na? Bon, en fait nini, dossier ya papa nde nalobi kaka ke source eza pa famille. Nakozonga mpe nazongisa ata bato na mwa nsima moke. Fally abandi propose. Bon, excusez, papa Fally bano proposé papa poto lelo te. Oh. C'est depuis 2008. Ah bon? Oui. Na on mpe abetaka ya Cadena. Cadena, Cadena. Proposaka papa, proposaka papa bakebeta Olympia, tisaka Olympia tozilisaka ebetani se tobeta otikala na poto, mais papa aboyaka na ye. Ah, donc banda kopose banda kalaki. 2023, 2022, ntango abeti Martyr, papa azalaki aki invité, abetisa bato ya quartier te bazala. Tobeta na Martyr. Na Martyr, après concert ya Martyr, bala abengisaka ye le 4 po betema le 29 octobre 2022, le 4 novembre bala abengisaka na Grand Hôtel. Abive napesi yo quelque chose oyo, obimisa passeport, nazodobeta Paris Défense Arena, tozala na yo. Papa ye moko kaka ayoyebi kaka système moko akomplikaki, ezalaki mwa nini te. Allez, nde tokoti, nakomi na fin 2023, komo sentir un peu nzoto komi kodéranger. Na fin 2023? Mais kutu dernièrement asalaka crise mo, ah, Fally atinda bato baya kotala ye. Ah si, nde Fally abaki te, nde ye moko abaki te, sunga ngai, pesa ngai visa, nakende ko se faire soigner. Wana ye moko abisi? Po na se sent un peu faible. Nde Fally bi, ah, eza bongo, mais venga bandaka no muno déjà bien te, yango nolingaka okende déjà mokili déjà, ça va, pas de problème. Yango wana amona Fally abengisaki ye, apesi ye mpe visa ndenge akendaki. Donc voyage nakendaki bongo, akendaki, donc voyage otika moke arate, abelaki, abikaki le du avoyage le 20 juin 2024. Ye abelaki maladi moko boye banda juin si le, donc bandaka visa ebimaki, maladi ebandaki si le 17 juin ndenge kobika 3 jours wana, nazongo makasi yango moke, ngamokende otika na aéroport, otika na aéroport. Et puis nde mpe bakuta mpe na Fally wana mpe, nde mpe Fally asalaki bavideo wana mpe, bazalaki mpe bato ebele wana mpe, bapapa Bendoson, bapapa Sampaio. Donc ezalaki voyage moko boye très combattu, donc Déjà ezalaki voyage moko combattu. Malade. Moi, je ne sais pas surpris. Parce que ya des gens oyo baoloba, tosu baoloba forme Fally moto aye, papa Fally asali boye, sacrifice mambo ebele ebele, parce que bato ebele baoloba aloba bokombo ya Fally, baliwa ya père ekomi kotangama na ndenge ya mabe. Yoza mwana na ye, okoki koloba nini na bato baotala biso? Dès l'introduction émission wana, ebisaki oke likambo oyo bato ye balandeli yango makasi mpo bayebi ke nkombo ya moto azalaka bendeni ebele. Yebi bien ke papa Fally yebi na Congo aza na bakombati ebele. Ebimi te, eya une émission detambolaki ntango akotaki mpo na août, ntango bande bande sika, émission oyo esalemaki déjà, ah oui, contre Fally déjà, ah Fally bebe, papa bebe, moi staff technique ya Pape Edi Badiata, napesi mbote esika azali, m'avait déjà contacté, on préparait déjà une émission epa mama Nana Boduka pour répondre à ça. Nde ye moko papa Fally abengi ngai, abisenga te, wasi oza mwana, tokolandela bato wana te, bino fe boyebi histoire, to annuler émission wana. Nasala voice yango mpe ti ndenge papa Edi Bayeta abengi, abi te, Fally abi to arrêter ma émission na, mais je suis déjà prêt à kosala déjà émission. Mais fala biso na papa naza na coma, banda kosala émission boye. En tout cas eza bien, topesa bango mpe gaz, pesa bango accès mpe recontinuer baréponse. Papa koti coma pendant combien de temps? Non, non, en fait akotaki coma mais abimaki. Akotaki coma. Abimaki nde kosala su rechute, rechute wana mpe susu mpe abimi mpe lisusu mpe, ale troisième rechute oyo nde ezalaki le, parce que ezalaki le 30, hein, le 30, le 30 décembre nazongi so na coma, mais avant wana azalaki so na coma te. Bon, kosola ezalaki mpo un peu dur, tomosola toma mbote mbote, voisin eza esalamaki. Rechute nde ya suka wana le 30 décembre, nde yango wana ekoti ekoma na koma wana, nde nde mwa désespoir ekomaki, nde nde bamédecin baki désespoir. Rechute ya suka eza vidéo toomona oyo ecircule boye, aobouge na mbeto wana, rechute nde ya suka? Wana rechute ya suka. Non te, bavideo ndenge etamboli eza bavideo ya kala ya août wana. Biso bino biso moto yebi histoire, eza ya août, ya août oyo ya kodi ya sika oyo esika akotaki deja bato ntongo bakomaki na kamo critique, bato basolaka bavideo wana etambolaka deja na baaoût wana, bapubliaki yango wana, bazongisi yango. Video oyo ya suka, oyo ya suka, moto azwaki yango te, oyo na salle moko ezalaki strictement interdit bato bakota. Ok, merci beaucoup. Je crois ba précision pesi, je crois bato ebele balandi yango, bazwi ma précision. Tozonga sikoyo na mwa témoignage ya papa asalela nzembo, nzembo ya Rwasi. Oyo basala ezalaki eza na jeune tobika na lisolo wana. Nazalaki nano, azalaki bébé. Nzembo wana ezalaki occasion ya naissance na ngai. Oh, ya solo? Ah, oui, azalaki bébé. Nzembo wana ebimi na 96. Moi, je suis né le 20 octobre 1995. Nzembo wana soki ebimi na 96 mpe ebandeli climaton. Ok, abandi oloba ngo ke soki ake amoni poto, batika souvenir ya poto. Yango namonaka apesaka nga komba ya aéroport ya France. Ake poto nomba ya liboso, atali bwabi, non, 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 oyo eza mboka moko boye, banda poto mo amonaka abaki te, fona tika histoire nde yango nalobaki te. Na mpe madame mpe ntango akobota na mwana ngai ezala Roissy. Oyo plus Roissy Charles de Gaulle. Charles de Gaulle eza président François atonga aéroport wana. Eza banzembo moko boye mpona asali banzembo ebele kutu, asali bachausse ebele. Eloba kaka ntango mosusu nde mwa mokili kaka nde, mais aza motu moko boye, faut même te SOCODA e parce que aza icône, vraiment icône. Papa azalaki batteur, mais c'était un grand compositeur. Même ta président Fally ayebi yango. Oui, même Fally, même papa Fally ayebi yango. Papa, c'est un grand compositeur. Ntango abeta pa na Quartier Latin na wana, toza na Kingabwa na ngingi tofutela, il avait déjà son petit orchestre. Ah bon? Ye banzembo to bande kotya, banzembo to bande kotya ezalaki bien préparé par mise mosusu. Vu que mise baza na Quartier Latin te, apesi travailler na orchestre po ezalaki na nzembo boye na faire d'état, azonga punition pa patron na ye na faire d'état. Atiaka batelefone, atiaka nzembo na calvaire, nde babibilaka ye nzembo punition moko bepa ya papa. Kofi. Na sikoyo babi Koffi Olomide nde anégligeaki papa wana, okipe lisusu te, makambo ebele mpe bato mpe baoloba mpe kaka kende na part ya Koffi Olomide. Ntango ve akomi mwa bamaladi bandire ma ve Mopao anégligeaki ve, eza bongo? Bon, c'est vrai que omoni na Congo awa, moto azalaka mpe ntango aza na pasi, bato mpenza bakipa yango te, bazala plus sango ya matanga mpo balongo ya matanga kaka. Mais ce que j'aime, c'est papa Fally. Bon, eza mwa polémique te. Ce que j'aime, c'est papa Fally. Papa Fally asoutenir biso, donc asoutenir papa makasi. Donc papa kuta azali badifficulté, mosala eza soutien ya Quartier Latin. Papa azalaki asasa mpiaka, ah, voici abeti na tour papa Fally. So ake mpe kuna, azangaka mpe nini te. Ntango azalaki na programme minerval, mona ye mpe nauti kuna, asololi zwa, asololi zwa, asololi zwa. Bafali asali ebele epai ya papa. Ebele. Donc bandaka ntongo Fally asali droit chemin kaka ete depuis droit chemin. Bon, droit chemin mpe azalaka na Quartier Latin. Papa olongwa na album wana, bon, ezanga kombo. Fally asalaka deuxième album wana, Arsenal de belle mélodie. Donc wana ye ye bandenge eza Fally to Fally toko na mbinza. Oui, émission asalaka, émission bana na buduga abundani mpo asalaki émission mo le 14 juin pa mama Nada apesa Fally remerciement ya 14 juin wana avant 2024. Avant voyage. Azalaki kutu maladi kutu, soki kutu mama Madova oyebisa, azalaka maladi maladi, tobundani mpo na émission wana. Tala kaka papa edi baye mpe azobenga po plus nyonso balobenga na WhatsApp na ngai operza mwa miso WhatsApp nobimi te mwa mita bavoyage nyonso esalemi. Bapapa bilaso balobengaka epa na ngai, yango eza nini kuna, eza déjà connu epa papa président. Donc balobenga epa na ngai, balokote epa na ngai, kisinjoka wana tout epa na ngai. Émission na abundanaki nango, émission wana déjà alobakaki en tout cas président Fally m'a beaucoup soutenu. Mais ignorer papa Kofi te, papa Kofi aza patron na ye, aza patron, il lui a servi plus de 20 ans. Ah bon, c'est une, donc, c'est une légende dans Quartier Latin. Soki toloba ba légende ya Quartier Latin, baotanga papa. Wana so otangi yango, to moko oza motema te. Mais c'est aussi que légende otanga bato bapapa Babia, bapapa Boropela, bapapa Montana, bapapa Fally, bapapa Gibson, ce sont des personnes qui ont marqué l'histoire ya Quartier Latin. Voilà. Même matemo président azali. Et alors lorsque ke Papa Kofi en tant que un humain, ntango azomona ye, moko ayebi ke soki avandi boye, et puis nyonso elingi scoop, eza peut-être scoop biso na domaine ya bajournaliste, mpo ngape nazomona domaine ya journalisme. Oui. On travaille déjà pour travailler. Bon, non, on travaille vraiment te. Nga nazala mwa Après enterrement, obanda mbamo. Obanda mbamo après enterrement. Continue. Papa, à l'époque, papa, ntango papa, so papa Kofi a voyagé, papa joué rôle ya garde du corps. Ah bon? Oui, papa nofana na Kofi boye, papa bazalaki problème wana. Vous venez suivre ba danseuse wana. Ko rendre euta wana. Ekimisi ba danseuse wana. Papa déplaçaki. Oyo babuki porte. Donc papa joué très capital. Donc, abanda okengela ba danseuse. Oui, na Kofi pe ye moko. Ntango adéplace, na Kofi, ntango adéplace nde ba danseuse bakimaka. Oui, solo père moi abetelanga biki mbongo ya affaire d'état, producteur apesi Kofi tala maboko na bango. Ah bon? Azokonte mbongo boye azalaka wana. Ah, tika oyo alobi tokutana lobi, moto azwa mbongo na ye. Donc il jouait un rôle très capital epai na quartier latin vika mas nde wana bango garde du corps ya retire makasi eza mpe Fally ovoyage na bagarde du corps. À l'époque ma zaki nza makasi. Donc papa lelo joue moi rôle wana ki garde corps papa Kofi. Donc il a fait beaucoup na quartier latin. Lorsque papa Kofi akotala yango, toza kodi inutile tolobaki, tosala message ya cri d'alarme. Non, ye moko na conscience na yebi ki non, le monsieur m'a beaucoup servi. Servi, voilà. Donc je dois aussi lui rendre un hommage digne en son rang. Toyebi ke quartier latin, c'est un groupe eza monene na Afrique. Bango baloba yango, eza meilleur groupe d'Afrique. Nga aza mwana papa. Yango fort par rapport à Eza meilleur, c'est le meilleur groupe, parce que papa bazalaka soki baye lelo bauti Côte d'Ivoire, Niger, Mali, Guinée, Gabon, nini, bavandaka te, bavandaka te susu boye Braza nini, tout le temps bazalaki ba, tout le temps bazalaki bavoyage. Donc yango, c'était le meilleur orchestre. Papa ezalaki infatigable, il était là, toujours présent. Puis banzembo mpe asala eza banzembo mpe ya makasi. Papa na Roissy, moyebi yango, cotisation na album oyo ya Force de Frappe, Force de Frappe, album wana mpe nzembo wana mpe asalaka cotisation, Mokilikili. Mokilikili wana eza mpe ya son âme, ma petite sœur adédiaka nini wana mpa ya leki nanga mwasi. Moni biloko mosusu mpe eza yango wana, bachoc mpe moni mpe petit kutu abotaka mibale, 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 ngai na petit miti oke. Petit sœur akufaka na 2022, atikaka moko. Mokilikili ezalaki wana mpo nane nazaka na ntina liboso papa na mibale. Sikoyo apesi sikoyo nde petite sœur. Mokilikili wana aza bébé po force eza bando na 9 2000 wana tozoloba. Azalaka mpe na tuba? Te, azalaki bébé, azalaki bébé wana totumeli. Mokilikili apesaka nzembo wana mpa petite sœur na ngai na nde na biso na affaire d'état, po na kati osala album oyo ya Kofi, vraiment ya musicien. Tant France fo eleki Efrakata ya ye moko, après Efrakata, affaire d'état. Affaire d'état nyonso azwaka punition pa papa na ye. Après affaire d'état, tosali mondanga mpona danger de mort sikoyo Kayimbi Chetemba. Oui, ça c'est le CD original ya danger de mort. On azoba comment auteur, auteur compositeur Teka CD original wana. Donc on dit que aza motu moko boye, faut papa Kofi aider biso famille, parce que nous, on n'a pas vraiment assez peut-être de moyens là ya koréclamer baœuvre ne wana sokoda. Donc papa okola ezalaka l'album ya Kofi, faut papa Kofi a aider biso. C'est un message très important. Donc faut papa Kofi aider biso baœuvre na ye wana, c'est a nde banene ya korécompenser famille. Asali trop. Tika pe ke mon souvenir que chaque fin du mois tozwaka banini, parce que eza baœuvre, eza baœuvre. Ye abandaki kosala dimanche teme à l'époque mpe oyebi kaka, tala kaka déjà mwana papa nedi mwa mama mike mike. Papa ntango azalaki na bomoi, alobisaka yango: voici, en tout cas faut tosala effort. Que bato récupérer bambongo na biso wana. Mais comme opesi message, eza bien, parce que nayebi Koffi Olomide moko mokonzi akosala effort, akosala ke barécompensaka mpe bino par rapport à œuvre oyo ye asala. Donc c'est un peu ça. Pesa programme na programme eza ndenge nini na bato oyo baotala biso partout, miso mpe bayebaki te ke papa atikaki biso. Pesa programme, programme eza ndenge nini, matanga esalama wapi, eza de côté, tozaka awa, eza ndenge? Bon, matanga de côté, nakolobaki par rapport que vu que akufi na nini oyo na Poto, asi bato ya Poto mpe kuna mpe bakosala ya bango. Biso mpe na Kini mpe ya biso awa. Biso awa na lupango na ye, na parcelle na ye. Eza adresse nini? Mafuta 91 bis. Mafuta. Donc Asosa. Asosa, na presse Asosa wana. Frère, maison commune la Bumbu, maison commune la Bumbu, la papa c'est quoi faire? Komi na Bumbu, komi na Bumbu, otuni epa. Programme eza nano na Poto, bazosala badémarche. Puis déjà président Fally adélégué déjà motu na ye, bazosala badémarche na papa Jean-Louis, na mama Higuette, na papa Gilles Yabelo. Donc trois personnes atangi nde motu oyo bazalaki na papa na hôpital. Oma motu oyo Fally amibengaka plus papa Jean-Louis. Bato wana eza na hôpital, eza bakombo wana misato na tangi: Jean-Louis Bikunda, ex ministère Big Star, moi que je me trompe, na papa Gilles Yabelo, ye mpe Fally moto abwakaka ye, na mama Higuette oyo azali semeki, semeki na ye nde motu bazalaki. Merci. Biso bima tozalaka clair. Pesa numéro ya téléphone, soki moto na Poto partout balingi babenga, bayenga yo moko. Pesa numéro ya téléphone na bato baotala. Bayebi ke matanga, bato ebele balingaka kosoutenir, parce que papa aza motu n'importe qui te, asala mosala oyo bato ebele basepela nango. Pesa numéro na yo, babenga, bazwa yo moko na téléphone, boyokanga, bobenga, bozwa voici ye moko na téléphone. Pesa numéro. Bon, numéro na nga ezali 089 72 96 276. Bamela so plus 243. 243 89 72 96 276. Donc wana eza numéro nanga. Tout le temps nazalaka mpe na WhatsApp. Soki obengi ngai heure nyonso tu, nazali na ngai. En attendant, matanga ezosalama awa na Mafuta, azali Mafuta aleka na mama. Na ngai pasi mo eloko mosuka mokeke mpona papa Jean-Louis na Poto. Ye moto aza mwa plus alanda mpenza badécourage, nayebi ke akozwa bamot de découragement. Découragement ebele, voilà. Parce que papa mpe na ntongo akendaki Poto oyo, bato ebele mpe bayambaki na esengo. Ntango nde akufi, akomoya mpo ayebi ke président Fally azali, baluka mpe moya alemba te. Ye nde moto oyo ngai na mwana napesi ye confiance. Ofane ntango akufaki, nazalaki appel na ye. Ntango abengi ngai, numéro na ye nde tozalaki mpa bamédecin wana. Ozalaki appel na ye, aconfirme. Donc grosse force na ye, nayebi po totosoigner, ayebisinga déjà babatake banisa mike mike. Grosse force na ye, alemba te. Mwana Bumbu wana aza mwana Bumbu, mwana Bumbu, beaucoup mo compte sur lui, parce que papa na Bumbu boye moto abundeli Bumbu bitumba, Bercy, Olympia, banini, abeti basali nyonso tu, baSophie Hotel na Côte d'Ivoire, babali la culture. Donc c'est un héros mpenza mpona Bumbu mpe mpona bapercussionniste ya Congo. Awa bango bazalaka soki do nayebi ye na papa Jafobunda mpenza percussion, ye na papa Jafo mokere ya Wera wana, papa bato bavalorize mpenza mbunda. Ok, merci. Restez connecté, tokoya susu na pokwa, tozwa ndenge na makambo ezoleka. En tout cas tokopesa bino bainfo nyonso. Merci beaucoup, merci. En tout cas courage, eza nzela ya biso tout bo. En attendant, bo tokokata te, tobima libanda pesa. Voilà, merci beaucoup vraiment, Roissy. En attendant, donc tobima, tolakisa adresse po moto amona te oyo toza na Asosa, Asosa, Asosa na Mafuta. Donc ozaka na Sosa awa, tokiti na Mafuta, okatisi epai ya vi yango, foto yango ya leader yango wana. Donc ya kobanga ya te, ya kosamba ma eza te, eza nzela ya biso nyonso. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à la fin. Epesa bino information, s'abonner soki mbala liboso kaka biso na Kin France, aimer, partager, esala bien. Toza na toujours topesa bino ba information. Donc soda etongo, merci beaucoup, tokutani mokolo ya nsima. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilme ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement. Na chaîne France Kin TV epai Yannick Wenge be Yannick Wenge beton. Tosabone kuna, kuna boyoka masolo tu ya politique, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi pa bacongolais. Naza mpe na mposa namona masitana moko bosala na émission trop. Yannick Wenge. Wenge nazala. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo.